Tombola, Yangowe.
Génération oyo biso tozali Yenge Muzulu Yenge Bantoto wana totelemi tobengi mfumo na biso Atale bongo ya kakosala na biso Atane bongo ya kakosala na biso Atane bongo kala na biso Domika Dose Roi Dose Matondo Fogola na programme Olobaki bien tozo telemisa mboluzi kimbango ya tomono Ozali nzembo na ye O ayemba na studio to telemisa ye ya tomono Bisoto kowela ndenini Yatumbuno Yena yebisaka ke na kolela ye Ngai na kolela ye Oyo diatumbuno Musuni ya ngungi Baluka kokoma bakokake Fokata nyoso bofumu falo ba mwali loba Bulakaya Aya tikuluti Wa to pesi maloba pafumu kimbango Yenge Muzulu Yenge Bantoto Kintwadinge Kembo kwa tatane mpungu tulendo Kintwadi Una mena yala Kintwadi Una mena yala Yenge Muzulu Yenge Bantoto Matondo mingi bandeko bana ya Afrika Pe libota ya loposo moindo Ya solo libota na libota ezalaka na musisa na yango
bato na bato bazali na kisina na bango. Biso tozali bayindo ezali na savant moko te oyo asala loposo moyindo. Eza pe na izini moko te oyo esalaka bayindo. Tozali bikelamu ya kolo mokili oyo akela mai oyo akela mabele pe oyo apesaka biso pema. Yenge muzulu. Bongo loposo na loposo pe bazaka na histoire na bango, masolo na bango. Lelo ezali le 12 octobre na calendrier chronologique chrétienne balobi 2018. Mais biso na Kimpeve tozali na 18e année ya Kimpeve. Muta kolo mokili azongeli kosala na loposo na biso bayindo. Kobanda le 12 octobre 2000 eza mukolo oyo Mvuluzi Kimbangu ayaki kopesa biso maloba to pe yano na ye. Po moyindo nyonso ayebike Mfumu Kimbangu akangamaki 30 ans na boloko. Kobanda 1921 tina 1951. Mfumu akangamaki na 1921 na octobre le 3 abimaki na boloko to pe mission na esukaki na octobre le 12 toza lelo 1951. Molimo na ye Kimbangu eye kozonga na mabele na biso po ebanda lisu kosala na le 12 octobre 2000. Yango lelo ekokisi 18 ans uta molimo ya Kimbangu ebandi kosala na mabele ya Afrika to na loposo na biso bayindo. Ndepe tomoni Kintwadi Tukakongo mpeve za bangunza. Lelo Kintwadi Tukakongo ekokisi 18 ans. Soko oyoki koko, oyoki nkulu, oyoki ngunza, oyoki mbasi, maenyoso wana ewuti na Kintwadi Tukakongo mpeve za bangunza. Oyo nde sika nguya kolo mokili kitaki pe misala wana ebandaki. Nde lelo toza na esengo tokosepela na loyembo, tokosepelisa pe milimo bakoko na biso na loyembo pe bandeko na biso bayindo bayoka. Tukakongo oyo orchestre tozoyoka lelo ekokisi pe 18 ans. Obanda 2000 molimo epesaki makambo nyonso na miziki. Na nguya kolo mokili malembe malembe lelo nde tomoni Tukakongo ndenge ezali pe awa ezali siège ya Tukakongo. Yenge muzulu. Orchestre oyo eza ya mabele oyo biso tozali. Tanto yoka ngo na muzika belelo pusana oyoka Tukakongo miziki ya bakoko na yo pe banzembo ya bakoko na yo. Yenge muzulu. Leo tolobi Kintwadi kuna mena yala elonami eboti yango emonani awa Kintwadi ezopanza na Afrika pe mokili mobimba. Yenge muzulu.
ngai kibangu babwakanga na mai ngai kibangu batelanga ndikela na bilia mpona kuva ngai kibangu Bamputu bachaki misolo ebele na moto oyo akobomaki mbangu azwa misolo wana na yango mwasi moko ya mondele malembe lelo fo koyoka lisolo oyo ndenge tolobaki po mwasi wana mondele azwaka mbongo wenzi nini oyo akendaka mpona kosomba ebengango oyebi bamputu melere wana wana okende marché nini ezalaki kaka segida koma koya na segida wana komona moyindo aowelera na carton kolanda ye tokona bayebike biso baroi baprince bakoma kotinda baprince omona mondele akobanga batandi se carton la azosala azobangisa yo bongo batali nani oyo akobomaki mbangu nde mwasi wana ya mputu aye kondima apesi ye misolo ake mpe na sigida asombi ebenga ake nango na ndako na ye atie batomati biloko nyonso 12 ekokaka te ekoki wana esalamaki na Elizabethville boloza moni na 12 baye kotala ye na mama moko ya mase bakoti na bamputu na kitunga boloziki mama lobi ebwele oyo kotie poison asali yo nini mama wana sili mayele boloziki mama lobi ebenga yo kende na yo kende bijon ekei eloko oyo balamba boyoka bikamwisi mosusu boloziki mbangu bakangaki ye minyololo na maboko mpe
Kimbangu va démarrer Emunduka na makasi. Emunduka eboyi kokende. Mindele na mindele batalani. Mamoni ke photo singela solo na kamuna ye. Kimbangu afuli mijololo mipepe. Aposani liboso ya Nkangu. Alobi na Nkangu yene muzulu. Nkangu ezongisi yenge batoto. Kimbangu alobi ngai Kimbangu bakangi ngai te. Nakei nde koyeba nini bango balingi na loposo moyindo. Yenge batoto. Matoto mingi
komelisa nzamba na kote lokota mboka mopaya nde ayekola ntango lokota bapaya tokomande koyekola tala kongo babaki yango dekuruze kongo batubi yango likoma baindo et le commis 162 dans ma commerçant le bien son bâti le loyer de votre progresser na église quoi na hôpital et bakwa cimetière quoi monte funèbre quoi na cercueil quoi ça finit mourir. Ah Dieu, mawate, nous tous à Koufi, nous autres Sénégal, y'a les monignos, l'église est Kourouzou, l'hôpital est Kourouzé, la cimetière est Kourouzé, et les mots sont de mon dans la cimetière de Ologani. C'est le roi, tu as un gars la photo na yo, si tu as la main de la bombe à Ologani. Akoufa. Agenda. Adaya. Wana malembe. Ezalaka kobina musika te tolobaki. Ekulu temwe. Awa toloba. Tospikaki bango dansi ya mutolo. Ne mundele tanga monaki bakoko bakobina dansi ya mutolo. Yaki mimbango komirumba mezalaki tomba bamitolo mibale fo kutana ndenge nalobaki tokomi na ntango ya mabina te mabina batolo mabina bankulu mabina lusitu moinga bosana bokombo na ye akoma komela Pierre Nesika ya Tamba. Est-ce que vous avez la bière dans les caches? Jamais. Tala coutumier a dit Biblia na sali pota. Yona zokin. Ake wapi? Coutumier, okekota wa. Zonga. Takuni okekota. Akokono masambele coutumier. Akokono masambele ite. Toki malabanda kwa bapaya. Simba Mabele, Rosali Gaba Mabele, Rosana Bela Fumugundango. Solo! Mabela Makako na biso basomba yango na mbongo.
mabele tina place ya kunda tina place ya kunda oh tina place ya kunda solo solo mabele pesa mabele simba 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 mabele koyoka soni te simba mabele oyo mabele na yo oyo mabele na yo mabele bakoko na biso basomba yango na mbongo te koyao tokoma kosomba mabele tina place ya kunda ata mwana moke ata mwana moke o ata mwana moke mawate na mokili oyo ata bebe mawate mawate o bebe oyo fapesa 12 kazi ya baba kunda ye natunaki moto wana azotimona libulu koko yo yebi ntina mabele lobela ye solo mabele bakoko na biso basomba yango na mbongo ntengo yao tokoma kosomba mabele tina place ya kunda ata mwana mokie bakosombela ye mabele mbongo teo na likambo mabele zimu teo na likambo mabele mabele ya kramukuma somba yango na mbongo ntengo yao Sunata Keita somba yango na nzimu te likambo bakangela vuluze kimba muturata na boloko mbongo teo na likambo mabele zimu teo na likambo mabele mabele ya mama kipa somba yango na mbongo te mama kongola somba na mbongo te asomba na mbongo te aso yango fele o asomba yango na mbongo te mama asomba na mbongo te koko sede na fete matondo mabele bakoko na biso basomba yango na mbongo tengo yao tokoma kosomba mabele tina place ya kunda ata mwana mokie bakosombela ye mabele mbongo teo na likambo mabele zimbu teo na likambo mabele mbongo teo na likambo mabele na eglize kwa na hopitale bakwa cimetière kwa pompe funèbre kwa na cercueil kwa yesa fini moe
Matondo mingi, umona bangu izandegi musali